Mbote balandi batali émission yoka oyeba moko émission salema pona ko yeba baneso za message ko lancer na bino ba botala kabiso à travers notre chaîne Limba de TV. Pourquoi pas notre émission Oyo eza pona tout le monde. Alukwa awa toza bongo na kati ya lukongolo ya ba messager oyo babenga ba koko. Bokoyeba yango nini oyo toko sola à travers cette émission yoka oyeba maba tout ndoki mapungu en direct ya France bambote belé ne kunda là ba réalisateur international. Kunda là-bas, en direct qui à Londres, Bambote Belé, SVD, depuis Luanda, Bambote no Belé, et pour la ninité, Bango Meye, hein, de Konanga qui parle pas la Graciano depuis Kabinda, Bambote na yo Ebele. Voilà, tu vois que Bongo, Koko, Azamoko, Oaza, Kokamba, Lukongolo, ya ba message awa, na mabele ya Mwanda, tazona mabele ya Mwanda. Donc, vous abonnez massivement, beaucoup d'abonnés à l'émission Nabiso Oyo, et tout ça dans la chaîne Nabiso Limba de TV et notre chaîne YouTube. Mbote Koko. Mbote lilo banzambe bomoya seko ya bakoko na biso ekotika la seko tembena bakoko fimbu ya kekele etika la sebongo pona mokili mobimba. Wanyo so wana mbote kaya pamba na pise ki makambo kozalawa. Koko boni santé, boni musala oyo bozalango esotambola. Bon, esengo mingi vraiment santé zali kimia na nguya nzambia mpungutulendo ya mbanza velela pona ete lobama ki utakala ete nzambia mpungutulendo akotinda bilenge ya loposo moindo. Donc PV ya Congo ekokitela bilenge ya tout étendue de la terre, surtout nde loposo moindo oyo totondisami na nguya ya nzambia bakoko na biso kimia ezali na bakoko nyonso oyo bazali kolanda biso en direct koko kanza koko na biso bakanza koko na biso mangongele bilaka aza toujours en direct oyo ezali etando ya Mwanda ezali etando oyo ezali base fixe de la frontière parce que Mwanda ezali na frontière ya monde entier. Donc tokotika espace te Mwanda eza frontière na Europe eza frontière na Amérique eza frontière na Asie eza frontière na Afrique mobimba pona nini loke sangisi biso awa ezali océan parce que océan Atlantique ebandaka awa nde ebandaka kokita. Donc le quoi Mwanda eza frontière ya monde mobimba yango wana pe message lokola ezali base fixe de la frontière yango toza na kati ya frontière pona koteya pe kopanza sango eyoka na mokili mobimba epai nyonso moto moyindo azali ayebaki mvuluzi kimbangu azali. Donc, voilà te kozwa yo to sola sur message bozo nango bozo porter sur date historique to lobela ya mama Kipavita oyo kozala lobi le 2 juillet to lobela pini sur yango pe mazoleka na mokili na biso ya lelo totala na ngambo ya poto ba guerre tokoti Ukraine na Russie guerre zotokota susu bima susu entre Amerika na Asie bazan poso bandongo wana tout ça c'est quoi boyebisa biso nyonso wana elinge nini elobi nini limboli nini sena mokili. Donc nous sommes sur à travers cette émission yoka oyeba. Alors balamoko esika pesenelio yebisa biso nanu message obido bopotaka ya eza nini et puis bongo bido poni obenga na bakoko nyonso wana pesenelio. Bon, esengo mingi vraiment soki tobenga maka message ni ko bani ezali ezali nini message ezali contenu ya sika oyo biso ba messager toye nango parce que nini nzambe yaki na batata bapesaki nzambe mokongo alobaki yango uta kala ete nzambe mpungutulenda kotinda bilenge ya loposo moyindo pona koya kokata makamba mokili mobimba. Donc yango na biso toye awa na kati mabele bakoko ba biso toye kozongisa mokili na maboko ya nzambe parce que batata nzambe yaki na bango bapesaki mokongo nde mvulusi kimbanga lobaki yambala oyo na kwa na bilenge ya 4e génération bilenge oyo ya bwania pe maele oyo bakozana na connaissance ya 16 740 000 mémoires oyo bakozana na 444 ya direction oyo ezana 440 000 livres oyo bakozana na plus au moins 16 000 plantes médicinales pona kobikisa bato kaka na kombo nani ya nzambe pe alobaki ba oyo bakoya na lembo ya création pe invention ya l'homme noir. Notre but est quoi? Notre but ezali ya koannoncer vive voix ya prophète noir. Donc vive voix ya bakoko na biso. Donc bakoko na biso bayebaki nzambe na mikanda te, bayebaki nzambe na kati ya ndaku te, bayebaki nzambe à travers existence na ye lokwa nde tozali nayo na lukongolo awa e bakoko na biso bando sangana basali lukongolo oyo ezali nzete ya sanda ya Congo oyo kamera azali komona
na se boye banzete ya mbila soki oye na systeme ya kotonga ndako bakoko na biso bayebi makambo wana te oye na systeme ya chere bakoko na biso bayebaki makambo wana te oye na systeme ya kopesa mabonza o kopesa cotisation ya bakarte o systeme ya bateme systeme ya bougie bakoko na biso bayebaki makambo wana te bakoko na biso bayebaki nzambe na existence na ye babengaki ye nzambe ya mpungutulendo ya mbanza velela mungu ya milele nzakomba wamba pungutulendo dezo vidi mukulu wa bankambwa. Alors pourquoi boye ko résider na bino na kata mbo na kata zamba nalo na kata zamba parce que biso yebi bangomba o solo bila pesango ya kiboyindo et ça presque na kati ya ba village na kati ya ba ville na kati ya ba quartier mais bino botiki territoire mwanda to bon boye na bino na kati ya mzamba boye ko sala ya lokongolo bon sala na kati ya zamba poni. Bon esango mingi vraiment awa ezali zamba te ezali lié sacré oyo biso bapesaki biso bon eza na kati ya zamba parce que na kati ya zamba nde bato bayekolaka parce que le secret de la nature evandi na kati ya zamba biso awa toyoki bien 16000 plantes médicinales mpona kobikisa bato tokosalisa bato oyo likasa oyo esalaka boye lititi oyo esalaka boye moto azali na facilité ya kozala contact na nzambe parce que nzambe à travers biloko na ye donc biso tozali babantu bazali bato basalela mingi biloko ya nzambe donc wana ezali système oyo bango basalelaka ezali système coloniale donc ezali système coloniale yango ememaka bango kopesa mabonza kotongela nzambe ndaku kosala système oyo ezali approprié na nzambe te kasi biso tosalelaka ndenge mvulusi kimbango azalaka ndenge mpe biso tokozala parce que lobaki bana wana bakozala lolenge moko na ngai bakotambola lolenge moko bakozala na caractère authentique ya bakoko na bango so boye kotalisa bango basangisa babengaka yango macrocosme ya kosangisa bonzamba bakoko na forme ya bapaya bana wana kote kuna bazalaka kuna te macrocosme ezali kosangisa bakoko na yoki yango nepa na yo et puis ça va tourner pas tant de bandaki émission je pense que on se présente qui ngai ça bongo tata Chabanda Limba le vraiment en Afrique vrai Africa social journaliste privé ya mboka ye aza koko kambu mboko babengaka nga koko ngalema parce que esengo mingi pa babengaka koko ngalema parce que na époque wana na 1995 nga pe na telemaki na komina ngalema na Kinshasa nde babengaka koko moko atelemaka na komina ngalema kombo ekenda koko ngalema koko ngalema voilà olobi bino bosambelaka na kata zamba pona zamba nde lokola mvulusi kimbango pe tambolaka azalaka mingi makambo message débité est-ce que message ya mvulusi kimbango ezalaka na bazamba mais azalaki place azalaki place bato bazali et parce que tozeba nazoyeba na tanga pe défi na ye alobaki ntango bakanga alobaki défi na ye alobaki ke et comme ezalaki mokolo moko un certain jour le 10 septembre mvulusi kimbangu bakanganaki asalaki na kati ya enclos ya baramo na batu azo lancer défi alobaki keno makambo koya kosala mokili ya lelo mais tomoni yo bino boye awa na kati ya zamba tu vois que comme si eza le contraire na mvulusi kimbangu bon esengo mingi ramo ezani ramo ya mbila soki caméra abendi image akomona banzete ya mbila ezali awa donc ramo soki ramo ezali banzete ya mbila oyo tozali komona oyo eza banzete ya mbila oyo nyonso tu oyo eza nzete ya sanda ya Congo benga yango défi ya mbanja sanda défi ya mbanja sanda ezalaki nini défi ya mbanja sanda ezalaki nzete ya sanda ya Congo zizosanganaka na se ya nzete ya sanda ya Congo aux alentours na biso tozali na baramo ezali banzete ya mbila donc tozali na même pied d'égalité na mvulusi kimbango parce que alobaki bana wana bakozala lolenge ngai nasalaki nini nazalaki yango mo tosambelaka te na kati ya ndako toza toujours na sa baramo banzete ya mbila ezali awa ezingi biso na se a tozali na nzete ya sanda ya Congo bino osali lokola monde na bino moko monde à part te monde à part te verso original parce que alobaki yango wuta kala oyo ezali verso original soki lelo ezali kotangela baguerre ya Russie guerre ya Ukraine na 1216-1360 pape Innocent VI alobaki boye mokolo banoir bakoyeba komba nzamba bakoko na bango Europe Asie Amérique ekozala na kati ya tourbillon parce que tourbillon ekokota monde entier bokomona mundele azali kodefendre moto moyindo donc elingi koloba boye système na bango oyo baye na wana kati mabele bakoko na biso ezali makambo ya lokuta donc oyo kombo ya Yesu oyo kombo ya Mahomet oyo kombo ya Buddha makambo na nyonso ezali na système na bango ezali na propre ya ndenge biso batanzamia mpungu te parce que bosambela nzamia mpungu fo yeba saison na période fo yeba caractère ya bakoko na yo bakoko na biso batalaki este
bakoko na biso basambelaki nzambe libanda basengaki mupepe ye bakoko na biso basengaki moi ebimi donc na caractère wana nde yango na biso bayindo lokola tozongeli komba nzambe bakoko ba biso yango moni mokili na bango esali na tourbillon parce que elobamaki wuta kala ete ntongo banoir bakoyeba komba nzambe bakoko na bango Europe Asie nyonso ekozala na kati ya tourbillon na wuta koloba bango émission moko passé bakisa bolo yango tomoni batempete bamoi bamoto bamai bambula bampepe makasi ezobeta bankuna donc ndenge bino bono kozongela bonzambe bakoko yango esaliki babanda kobeta mabongo kasi te parce que vuluski mango alobaki sabola kokotela bango bakofina babouton rouge nde ntongo bafuna babouton rouge likolo ekoyinda tous les pays qui va attaquer le Congo quelles que soient les grandes puissances que vous connaissez seront en échec pour le problème de la paix du Congo. Lorsque tu sais comment on a la carte à Congo na biso awa. Tu sais comment on a Rwanda azali soutenir nani na ba anglais na ba occidentaux pour na ba sani soit disant ba occidentaux pe bazali na carte mabela ba koko na biso pour na ba tia biso désordre. Mais ba bango ete Rwanda wana soki ba meki to sa ba bantu vulus kimango baki tous les pays qui vont attaquer le Congo seront engloutis dans l'eau. Donc, dans la maille, tremblement de la terre, et qu'on frappe Europe, et qu'on frappe Amérique. Le coup, vous savez qu'on soutenir les pays où on a pour pas bombarder qu'on a biso, tout na ba Belge. Ba Belge, le 4 janvier 1959. Donc, bande ko bomba bako qu'on a biso, bako qu'on a so belela ki vulusi kimbangu, nzambe bako qu'on a biso yaka na kolela na biso. Ndengu ya nzambe yaki bakima kibongo bango. Bakubaye ba ete fumbe kotokela bango donc mais quand même pe baza bat o pe ba aider pe quand même Afrique lelo toza na mituka lelo Afrique eza développer Afrique lelo toza ba elaki biso civilisation ba civilisaki biso quand même lelo toza civilisé ce qui lelo o bino bozo ndima bino bozo soutenir ki ba betama mindele baza na nglouti baza na nianti tout ça vous savez pas que eza ki motema mabe bato ba civiliser binjo civilisé biso ba noir les tout ça civilisé les tout ça ba caméra tout ça presque ba avion ba mituka nyo sona euti pa na bango mais quand même to constater moté mola mo pe pa na bango faire bango na mo bola ba sale biso po ani biso linga bango et puis son botango lobi Yesu kombo ya Yesu mais Yesu mingi ba bela ngo ba sera résultat na kombo wana. Bon, vraiment, bango tu ba civilisé ki biso la première civilisation a été commencée en Afrique. Bango de baiki kopesa biso oui bango de baiki kopesa biso mayele na bango ya mabe otanga classe oko créer te oko inventer te mituka na bango basala kisa lokola punition kuna kati ya mabele ya bakoko na biso moyen muto moindo a raisonner exact tandis que biso tozali na 16 740 000 mémoires tozali na 444 direction ya création pe invention tozali na 444 000 livres o tozali nango na kati ya mabele ya bakoko ba biso. Mais ceux qui te reconnaître bango lokwa ba elibiso makambo na banga mabe tango biso to sambeli nzambe ya mpungu basi na basi babalana bolobela kango te homosexualité bolobela kango te ba memeli biso minduki ba poison retardé bazali koyiba ba richesse na biso bolobela kango te ba yepo na ba créer biso na monde na bango à part o ezali approprié na nzambe te yango la balobaki ete fuimbe kosani ekobeta malona na este na biso Congo bato bazali kokufa bane bazali kopesa ba rebelle minduki ezali bango. Donc, il y a un désordre na kati ya mabela bango ne soutenir bango soi-disant ONU soi-disant des grandes puissances baza pona ko détruire monde oya sika MONUSCO soi-disant bazali bato ba yepona basani ba tenir biso en échec bali na biso ba bantu mais lelo oyo soki na biso ke lelo o ba continuer biso ba bike non lelo makambo wana esili to kende na matadi mayo place oyo le 15 juillet 1717 pourtant ba batumba mama Kimpavita le 29 juin 1706 mama Kimpavita bakangaki ye na mwana na Mukongo mama Kimpavita azali mama Kimpavita isipa azalaki mwana oyo ya bayaka abotami na Kibangu na 1684 tango maye mama na 1704 pe vya Kongo kitelaki na njoto pe na molimo mama na bandai koteya azalaki mwana ya bayaka tango mama Kimpavita bandai koteya nde abandai koyesa batu Kimbangu azali koya abandai kobikisa batu à travers baloyembo nde mama wana tango akei na zamba. J'ai dit le 29 juin, azui mwana tonga ina mwana na mboka mwana ngo komo na Kimbangu dia tungunwa kia Lwenga babota ete ayoki vwe lobi ete Kimpavita isipa zwa mwana oyo makamsuye nango mfulusi Kimbangu babota ete oui exactement batu nyonso bayebi profite Kimbangu babota ye abota ma certain le 9 mars ba matinos mokile bimba bayebi yango bino boyeso makamsusu ki babota ete vraiment est-ce que ezalaka mutu babota ete.
bon esonga mingi vraiment batu bakoloba mvulusi kimbangu babota efimbe kotoka ya nini ya kekele bazali kokosa batu eza makambo lokuta mvulusi kimbangu babota bande kona bota la biso nga ngana tenga na journaliste boyoki bino moko koko ngalema ndenga lobike mvulusi kimbangu biso to yebi profite kimbangu babota ete balokota ye kolokota bon esanga mingi vraiment bazwaki ye kozwa na zamba non bazwaki babiki papita zwa mwana oyo aza mwana velela mwana oyo bapesi na nzambe ya bakoko babiso babizwa mwana oyo kombo na ye kimbangu dia tungunwa kialwenga ye nde azali mobikisi na bino ezalaki le 29 juin jeudi le 29 juin 1706 donc na date toyebi yango nde ntango azwi mwana wana aye na ye na mboka pv ekitaki makasi nguya nzambe emonanaki mokili mobimba mpe bamonaki mwana wana azalaki na nguya moko terrible mpe mama kipavita akomaki na dimension mosusu nde père Laurent de Lic na mese Bernard de Gaulle bakangaki ye batumbaki ye le 2 juillet 1706 na mbanza Congo na ngomba ya Evululu bayembaki nzembo ave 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 Maria le 5 moto wana eyaki makasi mpe mama kipavita amonanaki na sanza le 15 juillet 1717 ave Maria bayemba nzembo ave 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 Maria batiaki ye na croix latine mama kipavita batumbaki ye batiaki ye na croix latine mpo bakosa bato me bayeba ete nzambe apungutulendo ya mbanza velela atikaka na ye te alongisaka ne bato donc nzembo wana oyo toyembaka mingi batumbaki yo na mbanza Kongo mokolo ya lede jie basango moko mibale batumbaki mama bozali koyoka bana bilaka na kati ya base ya mwanda bobongisa bino moko boyeba mvulusi kimbangu azali mwana velela ye mutu apesa mboka o indépendance ye pa simbi clé ya développement ya mboka na biso okomona na Kinshasa le 2 juillet bandeko na biso mosusu bamessager bakoko bakozala na ngomba mangengenge. Voilà Coco, en tout cas au lobby belé. Voilà, on est presque à la fin de cette émission. Mais Coco, toujours qu'il y a des cochetiers émission. Mais je pense qu'il y a bandeko. Voilà bandeko. Voilà bandeko bota na biso. Je pense que tu peux ça numéro na biso ya WhatsApp. Bilo bandeko benga biso na plus 243 97 051 98 64 za numéro na biso WhatsApp yango pe numéro boko bengela ya biso invité na biso tozani awa na émission na biso lelo Coco Ngaliema oyo aza représentant ya azo représenter oyo panza sango ya ba Coco awa na mabele ya mwanda les caméramans bon ça biso caméra voilà toko banji émission mikolo ko toko zo esusu toko oyo ezaka première numéro première émission mais émission ko toko kebi pa na bi paye makamisa belé toko sola à travers Coco les biso bon ça biso caméraman en tout cas bokuyo kama kamba kitoko oyo makambo oyo ye bango bayana ngo nini balingi pona mboka na biso nini balingi pona Afrique na biso. Voilà, cette émission c'est votre émission Yoka Oyeba bozala connecté pe bo s'abonner à la chaîne bino Limba de TV pour bo ndaka émission na biso oyo to lexaka émission Yoka Oyeba za bonga inde kwa bino tata Chabanda Limba journaliste privé ya mboka toujours na kosala musala. On est presque à la fin de cette émission. Voilà. Toke bakoko na biso amonaki démonstration na ye même pe fimba kekelo tolobaka tangu yango ekokokisama ekokipera ya mutu moko te donc fimbu ekotoka na tous les rangs na temps oyo babongama bayeba ete mvulusi kimbangu esi aye esi ayakaki azali pe akozalaka toujours mvulusi kimbangu akufa te mvulusi kimbangu babota ye te abota te pe akufa te azali na kati ya bana bilaka donc azali na kati ya bilenge azali liboso na biso azali na nsima na biso azali na loboko mwasi azali donc azali garde corps na biso place moto moyindo azali ye pe azali sikoyo lelo oyo bozali koreconnaître ye te bozali koreconnaître ye te ke balie sacré ya bakoko na biso Matadi Mayo Kinkole arbre de vie mpo na révélation ya mboka eza lelo occupé na Belgique livre mboka kolongola botutu na mboka développement création pe invention kozongisa mboka na biso na connaissance ya kokitisa mayele ya nzambe mpungu ya bana pepe ya Congo eza pa na biso ba messager. Voilà tokomi na suka bapesa biso voilà tokomi na suka ya émission na biso Yoka Oyeba vraiment to remercier na landaki biso et tokutana bongo susu mikolo koya numéro na biso yango eza affiché na C ya ba petit écran na bino to na ba téléphone na bino partout besoin na biso ezaki ya bino ndeko tata Chabanda Limba juste privé ya mboka na kati ya émission na bino Yoka Oyeba
et puis dans notre chaîne internet Limbade TV vous s'abonner massivement tous aussi ma tonne de belé monsieur talaki biso mais de version zalanga c'est ma caméra azape moko koko kasi asimoki caméra point d'équipe nous ya émission yoka oyiba oyo pe baza musika baza kusala musala tous aussi ma tondo to kotana moko mikolo ya bolandi bolamu ya bien émission yoka oyiba bambote.